Ah, na ye botunaki nalobaki na koteya te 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 mpo mbongwana ekota na lingomba na Nzambe. Mbongwana ebongi ekota na lingomba na Nzambe. Mama Mimi Therese, osalaki malamu lolenge osaleli biso chaîne oyo ya YouTube God Talk. God Talk oyo ezali nde mpo na mbongwana ya mwana moko na moko na moko na RDC mpe na mokili mobimba. Mpo maseki namoni eleki impolitesse mpe eleki na lingomba na Nzambe. Fo makambo ebongwana. Pasteur Delon Litanda ateyi mingi. Mama Pasteur Angèle Kanza Litanda ateyi mingi. Mama Rose azoteya mingi. Bolingi mateya oyo e, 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 ekobongisa bino mitema na ndenge ya douceur te. Alors brutalité sikoyo eye na ndenge ya mateya. Po Samson mpe ateyaka bato na makofi, boyebi yango malamu. Samson mpe ateya bato na makofi, bato babongola mitema. Kaka tokoteya nde mateya ya kanda mpo mpo topesela mpo namoni mwa bozoba mpe zunguluki ezokota na lingomba na Nzambe. Bana ya Kini, bana ya Brazza, bana ya mokili mobimba, God Talk chaîne na bino oyo ezokobongola mitema ya mokili mobimba yango esi eyei. Nazopesa mbote mingi epai ya mama Angèle Kanza Litanda, papa Delon Pasteur eh, Delon Litanda, napesi mbote epai ya Lusolo Jean-Pi Pipina oyo babengaka ye kuna Monsieur Belge, ministre Belge. Napesi yo mbote mingi na mama esika azali na bana nyonso, napesi bino bambote ebele. Ngai papa Lotiliko oyo moko andimi komikaba mbeka mpo na koteyaka lingomba na Nzambe, ngai wana na ye mpo na maloba na Nzambe, maloba ya mokili te, maloba ya Nzambe. Nimero na ngai ezali 090 420 54 83 090 420 54 83. Bino bato ya Angelesa kuna na, na mikili ya poto boyebi code na biso ezalaka King 243 90 420 54 83 wana nde nimero na ngai. Lelo soki naye awa liboso na bino naye mpo naloba na makambo oyo etali telefone Android. Mpo na nini telefone Android ebungisi bato nzela? Telefone Android echangese mondimi. Or ye mondimi azala regard fixe epai ya Nzambe. Mondimi akomi na ye moto azunguluke. Eza na bato ebele bakoti ba retraite mpo na kozwa telefone Android. Eza na bato ebele basali ba veille de prière mpo na kozwa telefone Android. Eza na bato mosusu bateki ata nzoto na bango kaka mpo azwa telefone Android. Mais Nzambe oyo na mawa na ye ayokeli yo mawa, ayanoli yo mpe azwi telefone Android apesi yo. Mais tala bozoba, tala tala bondumba, tala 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 bondoki oyo yo okotisi na kati na eloko oyo Nzambe apesi yo. Et puis yo ozotala ngai yo, yo telefone oyo ozalaka nango wana ozwa yango epai ya Nzambe te, okendaka mpe veye te, ozwa yango mpe na mabondeli te. Okei na bokatulaka kuna, alo opanzi teke, ozwi telefone ya Android. Sikawa ozwi mpe telefone ya Android, d'ailleurs ozwi yango nano na ndenge ya mabe, na ndenge ya nteke oyo okendaki kotala kuna, osimbisi bikolo, okoti soki eloko nini kuna, alo bapesi yo telefone ya Android. Mosusu ozotala ngai yo ndenge ozali wana. Mama Mimi Therese ateyi yo, obongoli motema, osambeli Nzambe, Nzambe apesi yo telefone Android. Mais bozoba oyo yo okomi na yango na telefone Android, ata yo moko mon cher, ma sœur, okomi impoli kaka mpo na telefone Android. Telefone Android ebebisi yo na age na yo, oza na age nini? Oza mokolo te, oza mwana moke te, oza mokolo. Mais tala bozoba oyo okomi na yango mpo ozwi telefone Android. Papa, telefone Android oyo bapesi yo ezali mpo na communication na yo, osolola na pasteur na yo, osolola na famille na yo, osolola na balingami na yo, osolola na bato nyonso oyo oyebani na bango mokili mobimba. Mais telefone Android ekomisi yo impoli na age na yo, vraiment. Telefone Android ebebisi yo moto. Mais nayebi te sikoyo yo obebi moto mpo na telefone Android, sikoyo mwana na yo ya 10 ans ya 15 ans akosala nini? Omoni te mpo na yo telefone Android eze malamu te mpo na yo. Tala bozoba oyo yo na yango vraiment na kati. Mais papa, ozi mokolo eh? Babengaka yo basala, c'est-à-dire oza moto ya bato, oza moto oyo oyebani, mais telefone ya Android, tala ndenge esali yo, ekomisi yo ya mpoli, okomi na bikotakota, okota na kati, otala libele, otala biloko oyo ekoki kopesa yo limemia te. Mais telefone ya Android ekomisi yo ya mpoli, oza mpoli. Okoki kocomprendre ndenge nini moto na kati ya lingomba asimbi telefone ya Android, pasteur azoteya, ye azokanga na ye baselfie, azokanga na ye bafoto, azokanga pasteur azoteya. Mama, ma sœur, mon frère, yo kaka ndenge ozali wana, okei epai ya général, okei epai ya Fatshi Béton. Fatshi Béton avandi, bozosolola, yo ozwi telefone, obandi komikanga foto. Yo okosala yango mpona nini? Bozoba boyoko, oza impoli, oza mpenza impoli. Koma mondimi okomi impoli. Nzambe oyo azali nkolo ya biloko nyonso, obondeli, apesi yo telefone Android, oyo okomi kosakanela ye na kati ya lingomba, kokanga baselfie, kokanga bafoto na moma oyo bazotala liloba ya Nzambe. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, moto oyo ebandaki komima ekenda wapi? Na ntango ya kala ezalaki boye te. Yango wana Nzambe atindaka Samson ateya évangile ya makofi, makofi mpenza. Moto atali likofi, azokozala makalekale, lala na yo, mpo makambo ozosala wana eza bozoba, ata Nzambe akosepela nango te. Ngai, Nzambe atindi ngai mpona kobondisa bino te, mpona kolempalempa bino te. Ngai batindi ngai nde mpona teya liloba. Yo obongolaka motema te ntango mama Mimi Therese ateyaka. Sikoyo obongola motema na ndenge ya solo, nayebisi yo. Oki comment ça? Comment mondimi okoki kozala na limema te vis-à-vis ya Nzambe? Comment okoki kotosa Nzambe te? Comment yo mokolo, yo ozali pasteur, yo ozali serviteur de Dieu, yo ozali mwana ya Nzambe, Nzambe apamboli yo, apesi yo telefone ya Android, mais okomi kosala yango bosoto? Boyebi lolenge nini basali ya Nzambe, bana ya Nzambe oyo telefone ya Android ebimisi bango lembele, ebimisi bango na botau, ebimisi bango bato oyo ya bosoto, ebimisi bango bato ya kindumba, bato ya bozoba? Ngai te, ngai pasteur Lotiliki, esika nazali awa, nakoki komitika ndenge wana na telefone na Android te. Natika wana ngai, Nzambe ndenge akela ngai, nzoto na ngai boye, natika yango na telefone na Android mpo bino botala yango, omona pasteur te? Ngai te. Comment pasteur amikangi, atiki kolombo na ye, bato mokili mobimba bamona nzoto na ye, ale amitiki na telefone Android? Telefone Android emoni ye, atindeli mwasi na ye, mwasi na ye mpe atindeli moninga na ye, moninga na ye atindeli ndeko na ye. Omoni ndenge osambwa, omoni ndenge obimi impoli. Eloko esakani na yo wana ezali kaka telefone ya Android, mpo Nzambe apamboli yo, oyo bibo yo opambola ngai, nasakanela yo. Alokomi kosala bosoto, bozoba. Eloko oyo bapesi yo mpo na communication, ayo okomi kosakanela nango. Ozomona ndenge nini telefone Android esali yo? Omoni bozoba oyo telefone Android ekitisi yo, emonisi yo na miso ya bato? Ozali pamba, mais ozali pamba te, ozali mwana ya Nzambe. Bongola nde motema na yo, bongola motema na yo, et puis okobongola yango na nko, mpo Nkolo oyo akufaka na ekulusu mpo na yo akufaka pamba te. Moto bacubicubi ye makonga na moto, ajoki babota, asopi makila na ye mpo na yo. Sikoyo yo telefone ya Android nde elingi ekotisa yo na nzela ya mabe. Ozali liboma, ozali zoba, ozali impoli, ozali impoli. Koma moto na kati ya lingomba avandi na église, azoteya, bazoteya na pasteur, ye azokoma na ye barendez-vous na yo. Nazali na église, pasteur Lotiliki azoteya awa, totikali na 30 minutes, yo melaka deja mwa molangi na yo, ngai nazali wana, soki kaka nabimi na ye, futa deja mbongo na hotel, nazoya. Ah! Ah! Nayoki bomo, nayoki pasi, ezosala ezotelemisa ngai, même masaka mba ezotelema ntango nazomona bozoba oyo lingomba ekomi na yango vis-à-vis na liloba ya Nzambe. Comment liloba ya Nzambe ezoteyama, yo vraiment ozozwa rendez-vous mpo akende mpa na molongani na yo mpo na likambo na yo na kati ya hotel? Ah, ozali impoli, ozali impoli, ozobanga Nzambe te, ozobanga Nzambe te. Okobenga Nzambe, pesa ngai libala, pesa ngai libala. Na modèle wana, Nzambe oyo apesaka libala azomona yo, ozomemia ye te, ozopesa ye respect te. Nzambe pambola ngai nasomba lopango, nasomba eh, motuka, nasomba eloko. Mais yo ozobanga Nzambe te, Nzambe akopambola yo ndenge nini? Ozobanga Nzambe te? Nazali na eglise, soki kaka nasilisi awa nakoya. Eh, kanga foto otindela ngai, oza deja na chambre, kanga foto otindela ngai. Foto ya motakala eyeli yo wapi? Na kati ya eglise. Oh, ola, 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 ola. Mokili oyo ezokende wapi? Telefone ya Android ebebisi yo ba. Telefone ya Android ebebisi yo. Foto ya, ya motakala eyaka te, eyeli wapi? Na kati ya eglise, place mondimi avandi. Ah, mama Marie, mama na ngai. Ola, ola. Tala yo bongi okobongola motema na yo. Olingi olinga te okobongola motema na yo. Oza impoli, oza impoli makasi. Makasi mpenza oza impoli. Koma bozo bapastere bateya, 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 bozoyoka te. Sikawa nayebisi nayebi te nasala nini toloba ndenge nini mais bolinga bolinga te Gold Talk Television ekoteya liloba ya Nzambe kino Yesu akoya. Mpo yo soki obongoli motema te, nzela na yo oyebi yango malamu. Epuis okobongola motema te mpo na nini? Lopango bapesa yo, mobali bapesi yo, me mobulu ozotika te, bozoba ya telefone.